bakakondima patunetego oyo patiego oyindo atana patiego bakakondima patunetego oyo patiego yo baby kolo bango eba kiye na batango bajadre notego jodela kakae matondo bande ko balandi ya émission ba indo bola muka mboto mabota mabino mbote na bino yonso ba bolanda kabiso awana muka mbote pe na bino yonso ba ebu yebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet to meseni koloba émission ye ba indo bola muka eyaka mabota mabino mpe na ntina ya koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moto uta mwa ntango toze kotambola na kozanga conscience balabala yonso fulu bato baze kolia likolo ya fulu hôpital esangeni na fulu maternité esangeni na bar église esangani na hôtel basusu balei nzoto ya dendon yo moyindo lei bisuka basusu balei nzoto ya ngulu yo batindeli yo maposo lelo bango balati batindeli yo bato babwaka plus loin bakei tena kolatisa moyindo souffre pasi ya moyindo euti wapi tokomi na yango wapi mpe tozali kokenda na yango moyindo akangemi na bokonzi na ye basato c'est-à-dire akangami na pouvoir scientifique akangami na pouvoir politique mpe akangemi na pouvoir religieux nani akangi moyindo na bokonzi na ye basato lokoso bokolimbisa na bandeko ye bozali kokomela biso tolobaka émission ye bolanda yango sans tendance sans parti pris ezala te lokola okosaleka pa ya loposo pepe ezala te lokola okobénéficiaka na eloko moko nde bokoempêche biso ya vérité moyindo akangemi na religion akangemi na politique akangemi na science tokei kotanga betelo yeye loposo pembe programme ya UNESCO yeba imposa mabele ya Afrika kasi po ezalisa biso badiminutif po ezalisa biso observateur ya mokili to mpe bareparateur soko bango bakokela te moyindo azeni eloko askela te osilisa na ista reparateur osilisi na académie de beaux-arts oyebi kosala ekeko asimbi tase oyebi kosala ekeko asimbi machete oyebi kosala ekeko asimbi soko epasola kasi toyebi kosala epasola te toyebi kosala manchete te toyebi kosala tase te osilisi na inikine toyebi kosala médecine badiplome ye tozwi awa tokotikaka yango mpe na aéroport ya njili epai na bango déconsul bayebi ata ntina na yango te me awa moto ya mayele ntango mosusu ozwei 24 ans mpo ya kotanga ntango mosusu ozwei 30 ans mpo ya kotanga kasi diplome esili valeur esili ntina mpe na aéroport ya njili okei poto na etikete nini réfugié migrant bango ata baze bolole ayebi kotanga te ntango azali komata na avion expatrie moto ya mayele moto ya bwanya mpe ya ntina soko akomi awa aye kokonza
e baloposo esusu yonso baze kouta libanda baze koya kokoma bongo bakonzi ya bayindo na mabele ya banyokoli moyindo na bamboka bayei mpe lisusu konyokolo moyindo na mabele moyindo aze moumbu na mabele ya bapaya aze moumbu na mabele na ye moko okei neteni ya religion tutilaka bino mikolo eleki loyembo ya ferkiska mwanga na mwateta oyo toyambaki mpe na siège social ya religion africaine na mongo congo basanto ya mindele biso tondimaka kisi ya moto mondele to ya mindele biso tondimaka baprofete ya mindele biso tondimaka kasi oyo ya biso bango bandimaka te oyo ya biso bango bandimaka te nkisi ya biso eza ntina te basantu na biso baexistaka meme pas baprofete na biso baexistaka meme lelo bakoki kobomba baluki babomba nkombo monene ya motindami lokola fumukimba baluka kobomba nkombo ya motindami monene lokola yakimba vita mpo badiminue yakimba vita balobi na ye babengi ye Jeanne d'Arc d'Afrique or Jeanne d'Arc la française ayei na 18e siècle yakimba vita 15e siècle olimbisi 17e siècle Jeanne d'Arc abundisi ma yakimba vita po ya France yakimba vita bundi na 1704 mpo ya royaume mobimba moto ayei nsima esengelaki azwa nkombo ntango Jeanne d'Arc azali kosala bipalepai na bango lokola azalaki elenge mwasi mpe atelemi na etumba mpo nini te babenga Jeanne d'Arc kipavita de l'Europe. Mais il faut comprendre motambo ya loposo pembe akei na koloba na yaki mpavita Jeanne d'Arc d'Afrique kulutu akenda kozwa kombo ya leki koboma fumu kimbangu mibutuku misato na boloko 30 ans de prison. Mais le plus vieux prisonnier bati Nelson Mandela 27 ans. Est-ce que tu as sous fumu kimbangu mobikisi ya loposo moindo tango bakeli église kimbangiste fumu kimbangu motindami ya Yesu babomi mosala na ye babomi kozala na ye badiminue ye le plus grand prophète que la terre n'a jamais fumu kimbangu le plus grand prophète que la terre n'a jamais connu. Bati na tono basude babwaki na ebale bayei kokuta ya zekote babeti ye sete na motu mibutuku misato na boloko azalaka pe na sete na ye na motu na boloko afandeli mai ya mungwa 360 fouets na mokolo 120 na tongo 120 na midi 120 na lokola moto azali kosala cure ya kini me bakokaki te koboma fuki te aloba na bango lelo na ngonga zomi na mitano nsima ya nzanga na kozonga le 12 octobre
1950. Mais po baluka kolongolo ntina ya Mfumu Kimbangu, po baluka ko diminuer ye envoyé spécial ya Jésus Christ. Motoyo aumela te na pasi ya tétanos soko ya sete babetaki yo maboko atungi na mokili ya mokili. Me bakole yango tango yonso tolekaka na manaka ye to interpelaka pe lisusu bandeko na biso ya église kimbangiste boloba bosembo po boyebi yango. Bandeko ya église kimbangiste boloba bosembo mpo boyebi yango, po boyebi yango. Tozalaki na tata Lutadila Ndalazan fois secrétaire ya église kimbangiste tokoliki ya kobanda soko 61 te na 2002 azwaki ntango ya koloba lokola yebaki akokaki kokenda na mokumba wana te po bapesa bango personnalité juridique falaki bakole lokola mondela alingaki lisu kombo ya Mfumu Kimbangu te falaki akela mouvement ya récupération. Mpo nini balimojaka bangunzi? Combien de mille familles na déportation na kombo ya Mfumu bayebaki papa Diangenda papa Dialunga na papa Kisoke bazeko détenir pouvoir moko songolo babomi nkoi baberse bana ya nkoi tokoliki kosala. Papa Diangenda na 3 ans bakumbi na colonie scolaire na boma lavage ya cerveau. Kasi tokoliki ya yambo akenda ayebisi bandeko ya église kimbangiste na tiki bino na rond-point ba vrai kimbangiste bazeli banda. Il le savait. Ayebaki ba prophétie ya tata na neleko moko longi ya kuya. Mais Mfumu Kimbangu alobaki te na eleko moko bana na ngai bakusala. So vrai bana na ye bazé ko détenir pouvoir. Bana na ye bazé bilembo. Oyo nga na limboli ne bandeli ya manaka na ngai bakangi pouvoir religieux, pouvoir spirituel, pouvoir spirituel, pouvoir politique et puis pouvoir scientifique. Représentation ya bana na ye basato. Loposo pembe akomokangi aluki ko bongo lo bongo role na bango. Lelo tokotanga lisusu mikanda yeto meseni kotanga par rapport ya mituna yeboze kotuna biso. Pouvoir politique tolingi to banda wana po kuna ndesika ikikeze esika basé ko manipuler bato matin midi pe soir. Lelo manaka eleki tolakisaki bino role ya catholique kobanda conversion ya Rwanzinga nku catholique tango Rwanzinga ko alingia se ressaisir bapesi mwana na ye poison empoisonné tata catholique nde bazwaki 3000 jeunes hommes congolais ya royaume Congo à l'époque bamemi bango na Portugal bakay ko bandisa bango 3000 jeunes portugaises 3000 jeunes filles portugaises sika kani baponela ki bango basi ya bondumba ya soloka po baindo tozalaki peto catholique 1665 netumba ya vitankanga baye bakataki mutu na trésor ya mulaza catholique bakumbi na temple na Luanda bakei kosalela yango misa motuya ya vitakanga roi catholique. Toyei na Nekodipwanga catholique toyei na 1706 yaki bavite lenge mwasi baze kotia moto na koni ata mawate na mwana na mokongo catholique.
Laurent Delic na Bernard Biga ba catholique. Ba catholique. Toko remonter banani ba yei ko kolisa 1885 conférence de Berlin ba catholique. Instruction roi Léopold apesa ke pa banani pa ba missionnaire catholique. Et banani ba shikotaki ba indo na tango ya colonisation ba catholique. Banani ba kataki ba tomaboko ba catholique. Pour instruction apesa maki e pa ina ba. Convertissez les noirs au moyen de chicote. Na kotangela bino ngo mwa aussi. Catholique responsable cause il y a misère, il y a peuple noir. Tebisaka bino boko vimbana boko silika kasi esala ka biso esengo boko pasukati bosembo zena ntina te batia yango bisembo petro baka yango lokuta ta soko boko tia yango malasi ekolumba besolo nango mabe ya lokuta ata bokani koboma lelo sinatangi te kouta na ba 1600 komata nanya ayebaki ke soko babomi ya mfita kanga neko lipwanga koza nanya ayebaki ke tango babomi neko lipwanga ya kimpa vita koza banengwa mafuta bakoza banemu siri bakoza etango bokangi fumu kimbangu mibutu kumisato na boloko ki pouvait croire que nesongi antina fumu kuzuke muzana panda na ngola bakoya kokoba misala ya 1900 e yano ya kimpa vita ata soko bokotia moto nzoto yeze putulu ya pamba ya ntino yeze na kati mosunyeze enveloppe iye molimo ekolataka basimetiere ya misunyeze kasi simetiere ya milimo eze wapi bokokangaka molimo te mpo bakoka kokanga mpe mopepe te catholique abomi conférence nationale souveraine oyo ezalaki kinzondi relecture ya histoire e bokotala période wana ya 90 eengagaki alors baconférence presque na bamboka yonso ndenge tolobaka afeliki eze na lolenge ya mandoki oyo etindikeli nango masasi eze awa na mboka na biso ntango biso tobandi conférence nationale souveraine etambolaki na bamboka presque ya Afrika catholique a déstabilisé lolenga déstabilisaki awa a déstabilisé partout. Or un peu plus tôt sur notre zongi beaucoup mona que même catholique wana azalaki na recommandation ya roi Léopold II azalaki ko travailler na ba administrateur moto asalaki likambo songolo aboyaki etinda moko songolo soko akokenda alors kosala tubela catholique azali ko travailler en collaboration to en complicité na ba politique catholique toujours époque ya Mose Kabila na embargo service national basango bazali kokenda kosombaka ba plein po muzazwa vide ya carburant bazali kokenda na bakantine populaire kosomba masangu yelo na maki po elongolo nzala na mabumu ya bato bazali kosomba yango batone na batone po esusu bapesa bangulu bibwele esusu babomba na bamagazi mpo kaka stock esila catholique elelo chef de l'état na souci ya kolinga mboka oyo République démocratique ya Congo lokola contestation ezalaki na dialogue yelekaki na oya rassemblement bimaki yepe catholique bimaki abengi bango basala mission ya bons offices catholique lelo akomi kopesa leçon ye wana tiki mboka kei kopesa rapport na ONU. Or tokolikia
na charte ya ONU. République démocratique ya Congo nda signé na charte ya ONU. Catholique a zelo komini. Ya kopesa rapport na bakonzi ya mboka na République démocratique ya Congo. Po République démocratique ya Congo ndakenda kopesa rapport soko ezendenge wana metu kamwa 57 ans ya kozala basomi ba indépendant. Photo kendaka kopesa rapport. Na ba papa wa Roma problème ya pédophile na Vatican zeko kokana ino ko traiter ya mote. Pédophilie ezeko kondongwa na kuna. Problème ya moni akotike la Vatican ya ko traiter problème ya République démocratique. Et biso ba Congo yonso yezeko leka inaperçu ezeko leka na invisibilité na kozala na biso ba Congo mpo ya biso kofinga mokonzi ya mboka totia lokolo libanda tobomana tosala soko eloko catholique bopito oyo eze talokoleka bopito ya catholique ba école la plus chère en Afrique école catholique lelo bakolakisaka bazali na souci ya peuple lelo catholique akolakisaka azali na souci ya peuple et biloko nazali koyebisa bino c'est à vérifier banani bakata moto ya vita de catholique banani batumba ya kimba vita de catholique ata soko bayindo na botau na bolema na boyauli babukaka nkoni kasi na etinda ya ba missionnaire catholique. Discours ya roi Léopold II na ba révérend catholique, révérend peur et chers compatriotes, la tâche qui vous est confiée à remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtre, vous allez certes pour évangéliser le noir, mais que cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout les intérêts de la métropole. Atalelo sen kondenga zewana, avant tout azeko bunda intérêt ya métropole, intérêt ya Vatican. Ya ba congolais étaient na kati. Wana principe yé ba pesa bango na 1885 na conférence de Berlin. Tango bazeko kabola Félix loko a gâteau. Bino ba belge bozwa Congo belge ba tracé. Tata mwasi na bana na ye oya tikali na ngambo ya Brazzaville akomi mopaya. Oya kitikali na ngambo ya Congo belge mopaya. Po kenda na ngambo ya moninga il faut laisser passer contrôle. Et lelo visa facilement lelo bamboke zeko bomana. Brazzavillois azeko boma kinois mawate. Angolais abomi kinois mawate. Sud-Africain abomi Brazzavillois abomi Nigérien abomi mawate. Afrique du Sud oyo anyokwa makina apartheid pona loposo pembe pona ba anglais. Mais bango wana nde bape makimia abomaka be bandeko na ye bayindo. Xénophobie azeko sala be na bandeko na ye bayindo. Abengi bango bapaya conférence. Le but principal de votre mission n'est point d'apprendre aux nègres à connaître Dieu. Ils les connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils savent que tuer, voler, coucher la femme d'autrui, calomnier, insulter sont de mauvais actes. Ayons le courage de l'avouer. Baye ina leçon ya kopesa bayindo. Moyindo un peuple spirituel. Baye ina leçon te. Aibisi bango boko kenda te ko apprendre bayindo maye bayebi ko sala déjà. Bayebi ko bomweze mabe, ko ibeze mabe, ko jua mwasi ya moninga, biso tozaki na justice naturelle. Banko ko bazena tina te baluka kadena. Soko yibi ekofuta yo. Ojwe mwasi ya toyebaki loi ba loi spirituelle. Vous n'irez donc pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est de faciliter la tâche
aux administratifs et industriels. Na ba administratif, na ba industriel, banani, loposo pembe, bandeko na bango. Ingeta, même rôle catholique a joué lelo. Yango voilà tous ko interpeller bandeko ya église kimbangiste. Bozala ba catholique qui soko loko nini te. Po nini bozeko ka so. Bato esusu bazeko pesa ntina ebele bato mosusu bazeko pesa valeur ebele na fumu kimbango e bino famille bino bankoko bozeko kitisa envoyé spécial ya Jésus Christ bato bazeko uta mosika mais soko na keimbango na mokanda na bino discours ya Jean-Marie Vaneup tiré na le soleil apparaîtra papa Diangenda azwaka yango a recopier yango na livre vert soko na le soleil apparaîtra réflexion volume 1 page 10-11 édition Kimbangiste euti epai na bino donc boyebi yango mpe bozali komaîtrise yango malamu koleka bato moto bino bozali koloba yambo nano tokenda na jugement ya fumu kimbango moto bino lelo bozali kokitisa église kimbangiste moto bozali kokitisa lelo batinda ye na Yesu. Au cours de cette audience de 3 heures chacune, l'une à 9 heures, l'autre à 17 heures, on attendra vainement de la part des accusés le moindre geste de lâcheté, la moindre marque de veille soumission. Fumu Kimbangu apparaît fier et hardi. Azena lolendo na yaze ko tepa tepa liboso ya bazuzi. À l'aise. Wana Fumu Kimbangu. Ses réponses sont nettes au commandant des Russes qui lui demande: est-il Mvuluzi, le prophète? Oui. Boyebi yango, bozena yango. Mais tolo ba kose. De Russie a tuniye na jugement. Balobi azena lolendo pe ko tepa tepa zena kimia liboso ya bazuzi. Est-il Mvuluzi, le prophète? Alobi oui. A-t-il ressuscité de mort? Oui. Oui. Comment as-tu fait? Comment as-tu fait? Dieu m'a inspiré. Dieu m'a inspiré. Sasuka Muzina Dianza. Dieu m'a inspiré. Pourquoi monsieur? Moi, na mosala ya Yesu po nini? Tala esika tokangemi na pouvoir spirituel. Tala esika religion importée ezwei suprématie et ezwei supériorité likolo ya kozala ya bayi. Tsoka tena kotelema Fumu Kimbangu na 1921 ezalaki ntango ya nyongo ekokaki. Même soko prolongation lingaki ezala mpona ntango ya kososolisa bato. Tolingaki tosala prolongation inutile te ndenge tokomi tel. Sa voix est ferme et claire. Son attitude narquoise et railleuse. Il est l'envoyé de Dieu et n'a fait qu'observer et observer le précepte. Il a interprété la Bible de sa façon. Lelo bato bazeko interpréter Bible na lolenge na bango. Nani obomoni bakangi pe bake kosambisa na communauté. Et j'ai pas si. Roi Léopold II a péché instruction na bayi catholique. Et si kakani wuta la nuit de temps basimbaka administratif basimbi industriel. Et si ka politique ekangemi. Lelo biso to sepeli pe soko komi boye et quoi apprendre et quoi enseigner et quoi servir de leçon na autorité. Tant politique et administratif, il y a quoi ba été catholique
azete moto bakoki baconfie base confie na ye. Chef de l'état lelo aze trahi na comportement ya catholique auti na conseil ya Nations Unies, na conseil de sécurité ya Nations Unies alobi bokonzi ezete na République démocratique ayebi a reconnaître mokonzi te, a reconnaître boko soko reconnaître mokonzi te, nani oyo apesaki yo mission soi-disant bino basali ya nzambe oyo bokoteya bato kimia, oyo bokoteya bato bosembo, union bosangeni. Bandeko ya église kimbangiste responsabilité na biso po lelo babengi catholique nzokande église kimbangiste ezalaki esika na bino soko bodetenir bonzambe ya solo mpe bokasi ya boyindo bino nde bozalaki bato kolandela masse, kolandela nkombo e kolandela idéologie. Chef de l'état yeye mbala soko mboni obino nde bino koleka biso nini ya mfumu kimbangu bolakisi soko na Nouvelle Jérusalem na kati ya église ya Kamba ata effigie moko ya mfumu kimbangu ezete mpo ya bino nkoko wana sala mibu tuku misato na boloko aze na ntina te bamona papa kianga lelo bokoboya soko eze meme ye moko incarnation lelo asekwisi ebebeta soko eze meme ye lelo atelemisi bakikata te mpo nini tokoreconnaître te soko eze ye moko na koya na ye ya kama oyo esika asalaka massive oyo lelo azaleli le grand prophète que la terre n'a jamais vu. Chef de l'état yaki ezalaki te azalaki koyeba ke lobi nsima lobi catholique akokomplike abatama na pouvoir ya boyini aluka na ino nkombo ya nakei plus loin koloba yango en autre voix oyo bino na ino botikala koloba te. Le peuple congolais n'est pas n'importe quel peuple et le Congo n'est pas n'importe quel pays. Nous sommes les descendants de Fumu Kimba, de Yakimpa Vita, de Boutalumumba Bouzeka. Bino bolakisaki kaka Biblia lelo bakotanga bino te po boze bana ya catholique lolenge catholique aloba tout chemin mène à Rome bino pe boze koevre au service ya pape lelo papa alobi akoya na ye te mais église kimbangisa il fallait rappeler au pape toze na ntina na ye te baindo baze na ntina kokenda Vatican te baindo baze na ntina ya kokenda Kamba Kamba na vraie valeur nango bien sûr Kamba na vraie valeur na yango mabele ya lisiko ya baindo mabele yetelemisa le plus grand prophète qui rebelle mikanda ye eze koute pai na bino le constat est couleur du curé Jean-Marie Vanel à la cérémonie de mariage de Maman Kamapasiko avec ce peut aussi nous inspirer à bien comprendre notre responsabilité à travers le monde. Wana bino ndebo bolobi responsabilité na bino à travers le monde. Responsabilité na bino c'est mais à côté détruire comme un fou. Après le triste constat de la cérémonie de mariage qui s'est soldée par la violence, le vandalisme et la profanation orchestrée par certains fidèles kimbangistes, le curé de la dite paroisse Jean-Marie Vanel demanda à voir un responsable kimbanguiste en présence des concierges de la paroisse. Ayant constaté les dégâts, le curé amer et consterné s'élança dans ces longues dits réquisitoires. Regardez ce que vous avez fait, ce triste. Avec cela, vous vous dites kimbanguiste? Non. J'ai connu votre chef spirituel. On s'était retrouvés un jour ensemble au palais royal. C'était un homme d'une autre nature. Wana mondele sikawa akomi ko rappele bino. Mondele est curé catholique
akomi ko rappeler bino qui était Fumu Kimbangu po ayebi ke boyebi yango te. Avec ce que vous avez fait là, vous ne pouvez vous revendiquer de Kimbangu. On voit bien que vous ne les connaissez pas et jusqu'à présent, boyebi ekakate. Na période Kireja Marie Vané palobaki na bandeko kimbangiste na oyo bouti ko sala. Ezeko lakisa que boyebi ete et lelo ti lelo boyebi kaka Fumu Kimbangu te. Kimbangu était un non-violent. Nous l'avons bien connu puisque nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort. Mibutu kumisatu ya Fumu Kimbangu na boloko bango pe baloposo pembe bango pe ba catholique bakolandaka ye na sima bakolandelaka ye. Nous avons beaucoup de documents sur lui. Oyo tel alobi no bosala bokasite ya koluka pe koyeba. Po Fumu Kimbangu wana ya 1921 azé na ntina te azé important te. Yango atako kanisa ye ba fête ya ba papa eleki na nguya koleka ba fête ya Fumu Kimbangu. Mokolo Fumu Kimbangu abotama na église kimbangiste ze événement ya makasita. Même le 6 avril les événements ya makasita na église kimbangiste. Kasi le 25 mai lokola fête ya Yesu fête ya Fumu Kimbangu. Elekaka na moina merci. Le 25 mai wana mkingebeti wana nti. Soko to kobi na mokanda ya Kireja Marie Vané alobi. Tant que vous allez les méconnaître. D'abord, tout au moment où Kimbangu était un non-violent. Nous l'avons bien connu puisque nous l'avons suivi depuis 1921 jusqu'à sa mort. Nous avons beaucoup de documents sur lui. Vous savez, il était jeune. Il portait un ruban blanc autour de sa tête. On a des photos de lui. Tant que vous allez le méconnaître, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ce n'était pas un homme ordinaire, c'est un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Wanasikawa, le poso pembende a rappelé bino, Ntina ya Fumu Kimbangu. Il est venu spécialement sauver votre race. Et les lois qui kimbangiste ntango boze komona mokonzi ya mboka pesi makambo na maboko ya katolike esali bino lolenge kani katolike oyo atikala koluka ta na mokolo moko ta na seconde moko te bolamu ya bayi 1665 catholique akati ya vita kanga mutu 1706 catholique apesi mobeko bati yaki pa vita kono tokobanda ko remonter ntango catholique conférence nationale souveraine catholique ya bitu Musée Kabila ye na service national à sa population catholique basango kosomba masango yonso ya cantine kosomba ba carburant tozwaka problème bayindo bakangami na problème spirituel bakangemi na politique lelo tobite totia mutu bato babanda wapi bato basuka elo kosopembe azeko ko s'imposer pour alors moto moindo azeko ebate déstabilisateur moto abatemi na sima ya destruction ya Afrika ezelo koso basali coup d'état na Côte d'Ivoire bo alongaki na élection ba compliqué te bakangi lelo na CPI Ouattara kota tuna kabino to ebite uta soko 2010 azuya bokonzi soko lelo Ouattara bakisi ata autoroute moko na Côte d'Ivoire bango bazeko batema bazeko tindika population basatake na bakonzi et lelo na Côte d'Ivoire bakomi ko regretter président Mwindo azeko koba ko calquer mal lelo komi lo yembo dès 2030 parité 50-50 basi na biso lelo balingi tozala na bango soko 50-50 oyo de part même ezete calcul ya tata kelili kolona si
meme soko bino bokeina soko na biblia yango bokotangaka baloba na bino basalaki nano mobali sima nde baye kokanisa sima ngo toyebi te elalaka mikolo boni wana na mokanda na bino kotangi toyebi te elalaki mokolo boni mpo nzambe yango alobake eze malamu te moto azala ye moko nasalela ye mosuki soko oyaki na deuxième position sima ntango basali na ino mobali mekenda korevandike yango na ino na bino nzoka nde loposo pembe moto ayeli biso société oyo etongisi mwasisi ingeta tokoliki ya bokamo me paye na biso baindo mwasi mosali mobali mosali biso tozali na baroyama makasi ekambemaki na banengwa to na basi tozali na baguerrier rebele alors mpo loposo mpe baluki ya bomba lisolo ya baindo bayaki bavini banengwa ndinga banengwa mafuta banengwa sokolo keju banengwa makenda samba baje soko tobandi kotanga yango te na régie bakoloba tokata manaka isi bankoko na biso basi mpe babali bato na bato bazalaki initie na eteni na bango mwasi mosali mobali mosali mondele nde ayeli yo société na ye ya mabe esali kozongisa mwasi isi elelo ntango bino bozali korevendike 50-50 epai na bango mpe bolandi revendication ezali lolenge moko moyindo azwaka kaka kalke kasi akalke mpe mabe akalke mpe mabe yango tozali kointerpele biso bandeko to biso bakongolais 57 ans ya indépendance tokoki te kozalaka kaka bebe tokoliki ya moto ya 50 asimbi bakoko boni république démocratique ya Congo après 57 ans azali kodomere bebe oyo fo baleisa fo balatisa fo bamelisa basalela bie biso bazali na yango mposa soko balobi tokoboma mokonzi oyo totia oyo babomi mpe facilement baremplace mosusu olobi tolingi lisusu oyo te mpo arespectaki contrat oyo te na oyo te babongoli mosusu me totangelaki bino charge de l'impérialisme lelo lisusu totanga yango esika kani politike ekangemi bato ya mayele ya mboka oyo bato nde babomi ya yambo ya mboka oyo basoi disant baintellectuel bango nde babomi ya yambo mpo makambo yebayebi yango. Section 2 du régime politique, article 6. Seul un gouvernement établi par nous est légal et démocratique. Tout autre gouvernement non issu de nous est illégal et dictatorial, quelle que soit sa forme. Bokonzi ye bango bati yango ezena ntina. Bokonzi yonso ye bango bati te ezena ntina te ba déclarer yango dictatorial. Lelo boze ko président Kabila c'est un dictateur, boyina boye c'est pas si. Tout gouvernement qui oppose la moindre résistance à nos injonctions perd par le fait même sa légalité. Bokonzi yonso oye telemeli atana na seconde moko ba recommandation na bango e bungisi na lombango légalité na kozala na yango. Président Kabila kokenda kaka kosolola na ba chinois tango a lancé 5 chantiers sika kani akoma moto ya kokufa lelo lobi musika akokaki te kokenda. Là où il y a nos intérêts, le pays du tiers-monde n'ont pas de droits. Dans le pays du tiers-monde, nos intérêts passent avant. Article 11. Le peuple du tiers-monde n'ont pas d'opinion. Ils subissent notre. Nous posons la vision de ça. Charte de l'impérialisme. Naesika tout sangisa tout sombitini ya makanisi. Pona kutala lolenge kani jeunesse. Ekuki etelema bazala responsable pour balobaka. Jeunesse ya lelo nde avenir ya lobby. Jeunesse ya milangwa ya zododo nde bako défendre lobby. To jeunesse ni pour jeunesse ya lelo azia inconsciente. Ayebite nini ya ça. Bazui masanga ya milangwa bakotisi. Kolia eze pasi.
kasi kolango eza epasi te. Ata moto azwaka 100 francs akokumba akomela soko libanga ya zodolo eza ekosalema na miso ya badirigant ingeta mpo bazangi molimo ya kofunguki mbango. Badirigant basilisi na betelo ya loposo pembe, babatami na bareligion ya loposo pembe. Nani akokanisa kodefendre modele talantina nisonge nzela ye futuka vana mpambu vikima 57 ans bozeba konti te. Président ya mboka lokola République démocratique ya Congo bapesa kwa injonction ntango mosusu na ministre ya culture art ya Belgique yango Belgique kokoto na mboka na biso soko 80 fois bakonti na biso basé na valeur te liboso ya bakonti na biso. Sarkozy yambo akenda alalisi motu ya Kadhafi totila bino ba élément a promettre akokitisa motu pe akitisi. Président États-Unis George Bush to mona ki ko pendre président ya Irak Saddam Hussein soi-disant poise ko sala ba arme à destruction massive. Tango ba diembiki ye espère bakota telelo rapport etangi. Thomas Sankara a Burkina Faso lokola bazalaki kolamusa conscience ya population na ye akufa lelo mosika eze kosalema na eleko tolobaka mai basalaka mbuta lumumba ntango mosusu na eleko wana communication ezalaki lokola lelo te ngeta bongo oyo bazali kokoma lelo bareseaux sociaux meke information à la seconde oyo basali na États-Unis mokili emoni kasi ndenge tomonaki ndenge badiembiki Saddam Hussein, ndenge tomonaki ndenge basambwisi président ya Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo na mwasi na ye ebisika yonso bakobomaka to bakokangaka bakonzi wana loposo pembe présent totilaki bino assassinat ya président ya Libéria bazali kokata président Matoyi loposo pembe bazali koquestionne azali kosika ekokoba te wapi 57 ans d'indépendance après communauté internationale faut appeler ça leçon pape faut appeler ça leçon mais pédophilie na Italie na Vatican na Saint-Siège azali kokoka koradike yango te. Homosexualité na esika esanto soi-disant esika ya fandi babali na babali bazali kobalana basango na basango bazali kozwa na bamakango bamamelo na bamamelo bazali kozwa na bamakango wana papa tali te wana azali na leson akopesa te atiki maye ezali kotungisa ye kuna na Vatican aya kopesa leson na bapolitiki na biso na président na biso e biso bapeuple tobeti maboko bazali koakile mokonzi na biso bazali koatake tobeti bakelelo tobeti bafilingi eze pasi tokiti na 15e article na titre B de finances publiques. Dans le pays du tiers-monde, nul n'a le droit de mettre dans leur banque un monnaie dépassant 2 millions de monnaies. Lorsque le montant dépasse 2 millions de monnaies, on le dépose dans une de nos banques pour que le bénéfice retourne au tiers-monde sous forme de prêt ou d'aide économique en espèces ou en entier. C'est pas si. Tous en banque. Et les dirigeants na biso bakoki ata na tango yoko te kobomba misolo dépensant 2 millions de monnaies. Soko komi 2 millions fait kende pa ina ba. Po ba bénéfice et zonga na mboka lokola aide mboka lokola République démocratique ya Congo tango yoko komona ba pesi biso des ambulances. Don ya mboka moko songolo Suisse apesi don na République démocratique ya Congo des ambulances. Mais to fongola na ino boyebi na biso to fongola na ino
tolobi nzete ya mai awa bauti kokanga misolo ya bagénéraux na biso bango kutu babenganaka bacompagnon d'arme aze général aze kokamba me basaisir ye misolo bongo banzete ya kokauka eze kosorepete nzoka bankoko baloba moto akwei na nzete ya mbila na ntongo apesi baye bakoya na pokwa mayele bamilliard ya mobutu ekenda wapi te bozonga na bofumu kimbangu bokoyeba esika babeba mpe madusu eze mondele alobi bayebaki fumu kimbangu mpo balandaki ye uta 1921 te na 51 ntango ajongi mibutuku misato na boloko bango bazeye kolanda e bayebi ntango ye tokomi mpo balandaki na baprofesi soko balobi bazeye na badocument ebele sirie donk bayebi ntango ye jeunesse ya lelo avenir ya lobi ezala jeunesse moko consciente badirigant ya lelo uta esika touti na esongi ya nzela azali koloba na bino bolamusa peuple na bino bokasi na bino ekouta na peuple na bino sécurité kozala na bino peuple soko azali veye bakosala ye zunguruke te kasi peuple soko azali na milangwa ndepasi boni babiloko yango etambolaka lipe lelo etumba ya bakere ethnike ejongi lisusu kuna soko kamwe na sapu atelemi na bakongo soko nani atelemi eze idem na Kenya bokomona susu na fin fond na Mali kuna pe lolenge moko bakere ethnike biloko yango ezalaka kaka lolenge moko système tolandela yango tokomona ke Loposo Pembe abatemi na nsima bambeba yonso yeze kofrape Afrique pour ne pas dire République démocratique ya Congo epesa biso leçon que c'est système bamboka ya Afrique noire ekangami na charte de l'impérialisme na discours ya roi Léopold yango bazali kotelemela ntango yonso bayindo bazali kozwa likanisi ya koboma bafrontière bazali kotelemela yango mpo bayebi règne na bango ekokita et biso peuple biso nde victime ya manipulation alelo politique bozali komona course au pouvoir bato bazali kowela nde baposte ministériel moto azali kolobela peuple congolais christianisme destruction ya Afrique christianisme destruction ya politique même ya Afrique christianisme destruction ya ba valeur ya Afrique base ya destruction ya Afrique noire ba religion importée nzambe azala importé na inote bakumbela yo sardine ba importer lo soko miliki soko nini ya poudre kasi ba importer yo bonzambe te roi Léopold alobi yango bokenda te pona kote ya bayindo bonzambe bayebi ke koyiba kozwa mwasi ya moto koboma ezemabe pe batosaka yango bokeite po bokenda kolakisa bango oyo bayebi déjà c'est clair lelo président Kabila mabe ingeta na Côte d'Ivoire bazali kolia na Burkina Faso bazali kolia na Mali bazali kolia fulu yeze awa na République démocratique ya Congo yango eze na Congo Brazzaville yango eze na Nigeria yango eze partout pour Afrique eze photocopie eze ko vivre na système ya charte de l'impérialisme Loposo Pembe azali koya kozwa na Afrika lokola bilanga na ye pétrole na biso ya mwanda tozali na ntango te habitant ya mwanda azali nde gardien mokengeli oyo bakofute soko $100 na to ya 90 mais production il y a plus de 35 000 barils na onshore sans compter offshore pétrole ya mai pe ya mabele ezali kokenda nani ya kocontrôler coltan ata 7,9 millions de morts na Goma na este ya mboka nani ya koloba po bango bazali na posa ya coltan po basala ordinateur portable ba téléphone yonso uranium koloba te
et botoko na République démocratique ya Congo mais ya ba américain. Et j'ai passé. Talantina manaka ye ezeko ya kuluka kozongisa conscience ya moindo na nzoto. Tolobaka ntine zete ya kubatela soko président Kabila lolenge bino bozeko ko taxer. Mais kiti ya bokonzi oyo azena opposition oyo azena ino libanda azeko luka kota na kiti wana ya bokonzi soko akuti yango libre te akoyeba tina ya message ya nesongi nzila neleko boni kokosa la mokonzi maye yoko salele utaka libanda tato ze tata na ndako maye yoko salele loko yoko lia fo voisin atindaka yo soko eselami te na ndako boni tondima yango na bakonzi na biso toyaka kondima bakonzi be soko baleki tondimi Mobutu mais soko Moïse Kabila kotaki po tolembaki Mobutu Moïse Kabila yei banyongi tolobi plus dictateur que Mobutu mais tango esi akei tolobi voici l'homme qu'il fallait to conjuguer verbe falloir na passé Mbuta Lumumbu azaki communiste tango ba assassiné na liwa ya soni pe ya mawa ya pasi na motema tolobi voici l'homme qu'il fallait héros mokili mobimba izwe référence le président Kabila Kabangi loposo pemba initié na bato yonso na peuple congolais yonso et lobi soko akei toko conjuguer lisusu te verbe falloir na passé toko loba lisusu ta zalaki mokonzi ya salaki mayantine tokeba prophétie ezalaka na des alternatives soko bokokisi soko botosi ekokisami soko botosi te bilembo monani kasi eleki mopanzi président ya bilaka 4e président eloba Fumuki Mbangu nekeke yamine nde longi molakisi motangisi ya koya boze komona motangisi to na ino pe bomoni te po soki ezali kobale ezali na ntina bosufu to kabwana etando ezali ngonga bandeko bazali kosala ngai sine kuna tokomi mpenza na suka ya manaka na biso ya mokolo molelo ezalaka be boye soko ezali bemission ye kolobaka bolumbu ya bato bango nde bazali na ntina baleka ntango molai bazwa ngonga na betando soko ezali bemission ya conscience tokokoka kopusa mosika te matondo tokutani na bino na poso ezali koya mpo na manaka lisusu matondo moyindo atana pasi yengo atakondima pasi nete yengo oyo pasi yengo moyindo atana pasi yengo atakondima pasi nete yengo oyo pasi yengo Yo pedi kolo bango Eba kinie Na batango badiagre Nyoto ego Nyote la kaka ego